Shako tozwa te nana nyongo mabe ndenge osala ngai Bonsoir. Bonsoir la famille. Bonsoir. Coucou, coucou, coucou. Euh, bonsoir à tous les abonnés de Makoko. Bonsoir à tous les amours de Makoko. En tout cas, toza ah, toza en direct ya de Mama Chako. Donc, place tovandeli matanga eza juste en face. Biso tovandi a na kati. Juste pour vous informer. Abiba, bonsoir bébé. Jusque là na famille Mama Chako, tozozwa biso kaka compromis te. Compromis ezwama te, mais la décision finale oyo ezwami sikoyo eza que tokoniataka na biso likolo lisusu na matanga ya mama Shako te. Kuku Elena Teresa. Na matanga mama Shako toniata biso su likolo te. Tokoya te, ba comédien bakoya lisusu te. Pourquoi? Parce que famille ya mama Shako toza kutu na Fatou Kayembe awa. En tout cas, toza très déçu, très déçu kutu mingi te, très fâché. Famille ya mama Shako bafingi ba comédien, bafingi ANTPC, bafingi président Masumu, bafingi ba comédien nyonso. Ntango mama Shako akufi, à partir ya morgue, famille bazalaki na président Elombe na président Masumu. Babandi kobenga ba contact et tout de manière que ye pardon mokiti na direct. Babandi kobenga ba contact de manière que eh, batokotisa mama Shako na morgue. Baluki moyen na cinquantenaire place ezalaki te. Bake na Ngaliema, na Ngaliema place ezalaki te. Tobi bon, toza na besoin kaka ata ya espace kaka. Avant tout, ntango batunaki mama Ani alobaki mama mama Ani leki ya mama Shako, s'il vous plaît. Soki otali na bafilme mosusu, na bafilme mosusu oke na nzela napesa bango na référence, oke na film quelques années après, film moko na koma eza na Top Vision, bomona mama Ani leki ya mama Shako oyo bakokana alobaki Fatuloba, nga mpe naa na besoin nango Fatuloba. Alobaki ke mama Shako alobaki de son vivant, de son vivant, ke soki nga lelo likambo après moi, bino famille nanga bozonga nsima, bozonga na bandeko na ngai baartiste basala nini, eza lokola bozonga entre famille, toyeba ndenge nini osala atwala. Eye kosala ke basololi abiki basola entre famille, toyeba ndenge tosala na nsima nango. S'il vous plaît, papa Shaka Kongo, Shaka Kongo papa Shaka Kongo akiteli famille ANTPC na bacomédien une fois déjà comme lokola mama comme lokola mama Shako akufi, ANTPC bakoki komata te na niveau ya ministère o présidence. Oyebi déjà ke soki mama Shako akufi, présidence na kutu eza saisi, nani, ministère eza saisi. Alors papa Shaka Kongo kaka moko aza danger. Papa Shaka Kongo ayeba famille mama Shako, ayebisi famille mama Shako, ayebisi bango merci beaucoup, babi ya ngulu. Ayebisi bango alobi boyoka bacomédien te, boyoka nde ngai papa Shaka Kongo. Kaka eza na famille ya mama Shako, Shaka Kongo, ntango ayeka na famille ya mama Shako, azwi na moko akotia ministère, akomona na famille mama Shako, ayebisi famille mama Shako nde boza wana, eza ye na Pakosiko oyo alata lokwa anosanjo, alata lokwa baloso na ya Jipe Masamba, ya Jipe Masamba, vraiment ya Jipe te. Eye kosala ke anosanjo na papa Shaka, na Shaka Kongo na Jipe Masamba, na Jipe Masamba, Mirai Mundi, mama ya bana biso, basangani, bakomi, batindi lettre, batinditindi balettre, bakebeta baporte. Ndenge bakende kobeta baporte wana, bayebisi famille mama Shako ke papa Masumu nde baza wana, ye so basali badémarche ya matanga etu bozwa intégralité na kati ya chaîne YouTube Coquette TV. Soki basali matanga etu makambo nyonso, papa Masumu azwaka 50, akataka pourcentage. Nde place omoni famille mama Shako bapeli, balobi bacomédie bakosala te mpo bacomédie bakozwa pourcentage. Oh, Chaka Kongo. Oui, oui, oui. Na kati ya makambo ya réseau sociaux, parce que ezala toujours mal interprété. Omoni la NTPC, ntango tozalaki libanda nango, ntango tozalaki libanda nango, bandaki kojuge yango selon na bamémoire ya bato na makambo oyo famille na biso. Tokotambola na cercueil na famille na association, tokei, tozongi cercueil intel boye tosala, mais jamais omona keno soki ata moke etikali kozonga na maboko ya famille. Jamais omona keno association loba to boye to boye. Tokoya comprendre keno barumeur elobaki ebele neti na makambo ya Mashako, epesi mpasi. Ebalakisa biso na epesi vraiment mpasi. Bitumela aliboma. Donc epesi mpasi. Pourquoi? Parce que JP Masamba aza artiste te. Mafa, faut répondre no makambo baoloba na ti. JP Masamba aza JP Masamba aza artiste te. Na azali nakanisa azali. Problème ezali, problème ezali, problème na biso baartiste eza te parce que famille ezogérer makambo na Chaka Kongo te. Biso tozali non, problème ya baartiste eza par rapport ya baaudio oyo ebimi, esui esali mpasi. Papa Masumu, tokende bo papa aza papa mokolo, aote kofêter 50 ans ya jubilé ya mosala na ye. Papa wana, biso tokoza bakoko ya papa Masumu, aa na bana na ye, aa na bakoko na ye, aza na bakokilo na ye, aza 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 aza. Ntango ozozwa audace bafika papa mokolo, ntango biso parce tokoma poser doa doa badoki yango moni se balobi trop, c'est trop, parce que ntango bato bayebaki nanu te, ntango bato bayebaki nanu te comment est-ce que etambolaka na NTPC, ils ne comprenaient pas avant. Ntango bato baye kocomprendre, mama Chako ntango alobi, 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 ntango audio wana nyonso eyokani, nasi bato balandi yango na bato babolandilandi yango na banini, na bachaîne. Nde sikoyo papa Masumu alobi: non, trop c'est trop, ekosimba te ata mokie. Tovandi réunion, tolobi: bon, homme NTPC evandi, bacomédien réunion, comme bango balobi ke tosalaka 50, tokende na famille, totuna famille, parce que famille babengana na bango biso, babi tosenga 50, toya matanga na bango te, bango bosala makambo na bango oyo. Toye kovandisa famille, towuti confrontation na famille. Obimi nyonso bokozwango na bachaîne, ondeka komonela image, bomoni kaka, me botala kaka bando oyiba mpe so baimage. Alingai vérité. Baboyi caméra, balingi vérité bima na caméra. Mikola teka bongo amolipa. Ntango gouvernement eyoki, ezalaki saisi gouvernement. Ntango oyoki ke mama Chaka akufi, premier dame, fondation ya mama Denise batindi 20 000 $ na maboko ya famille. 20 000 $, mpe 20 000 $ anga baotinda yango. Président Elomba aza wana na bato ya fondation mama Denise, baa bakopesanga na mema ya famille. Me amemi fondation inde inde ntina famille mama Chako, aprésente grande sœur mama Chako, bazwi 20 000 $, bapesi bango. Problème eza na bacomédien eza nini? Problème eza na bacomédien eza kaka ke mama Chako akoki owumela kuna na morgue te lokola Thomson Moboye, akoki owumela bongo te, mpo makambo nyonso nde eza te. Tokende na un mois ndenge ezala na soki bango babombi ata 20 000 na biso moko boye na kobunda na bunda na bunda na bacomédien, tokunda Mashako mpe tokunda Mashako na honneur. Ozomona, tokunda mpe tokunda ye na honneur. Grande sœur alobi lokola papa Wemba bao babénéficiaka. Balobi lokola pa papa Wemba bango babénéficiaka te, il faut babénéficie epai ya na image eza botango na bachaîne. Grande sœur ya mama Chako alobi lokola bango epai ya papa Wemba babénéficiaka te, nde baye babénéficie sikoyo epai ya mama Chako, nde bapesi mwana bango mobali, bazotambola tambola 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 na Chaka Congo. Na pakosiko pakosiko penza a l'audace d'injurier mama pembele na mama linga tokende malembe malembe ti tokóma wana. Tovandi réunion, toyokani na bureau ya président Elombe. Biso ya président Masumu, lobi tozali na réunion, lelo tosangani su na réunion na papa Ngalufa. Toyokani, tobi ah, toke tosola na bango. Biso susi na biso eza tolela mama Shako. Si s'agit tobaluka mabele, tokobaluka mama Shako, faut tolela ye. Mais bango balingi te. Quelque part bango moko balobi ke non, mama Ani alobi, mama Shako abai bino moko, bandeko na mokolo okufa, bandeko na ngai bakundanga. Témoignage kaka ya bango moko. Mama Shako afinga, abengana Shaka Kongo, abi Shaka Kongo nga mama na nga kokotaka yango te. Lelo na famille bokomi koloba ke non, ndenge eza boye, bacomédien bopusana te. Biso tobi bon, eya mabe kobebisa réputation ya bato boye. Ngai nayebi mpasi ya kobebisa réputation ya kobengama moyibi. Nzambe, nayebi mpasi ya kobengama moyibi na YouTube. Mama, je peux naenda bakisa na betelo ose te. Baartiste baboyi kolela mama Shako te. Baartiste balingi kaka bazonga nsima, batika famille ezala à l'aise, parce que famille balobi ke balingi te baperdre, parce que déjà na papa Wemba baperdaki. Bakoma soki biso toye matanga, babengi jipa basoda. Obenga na baartiste. Oui, baza bafamille. Bakoma soki toye matanga, tovandi na biso matanga mama, bango babengi jeep, jeep epanzi biso. Alors nde bacomédien balobi na oyo ekomi ya ofinga bavoice wana, baleki ya Mashako bafingi bato, bafingi, bafingi, bafingi. Totiela bino mpe. Totiela bino mpe bavoice yango na émission. Bacomédien bamoni moyen te, babi bon, oyo ekomi ya kobebisa na réputation na biso boye, oyo ekomi na ya kobebisa réputation na biso boye, tobendani na biso, tobendani na biso. Non, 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 baza na besoin badécorer ye, c'est normal. Ye olingi te, on n'a pas dit ça. Makambo nyonso tolobi yango te, mais tolobi boye, mama Shako badécorer ye te. Pourquoi? Problème na biso ezali façon bazofinga famille ya mama Shako, bafingi bacomédien. Quel rapport il y a entre kodécorer na mambo ya 50? Il y a pas de rapport, il y a pas de rapport. Papa Shaka Kongo bazobengana bengani na babureau mosusu, azokota te. Anosanjoku bakoma mosusu na baporte, akota ya lisu te. Voyez, ntango touti réunion nde tobandi oya, tolobi te, toya tosolola na famille, toyesa bango biso totiki bino bokunda kasi mama Shako, biso tokoya morgue lokola kaka bapaya, comme bosi bofingi biso mpona mama Shako. Nde bayaki koloba o eza bango mo nde baobengaka basoda. Noelangi ya mama Pata akoti, nzambe na noelangi ya mama Pata nde okoti, vanda mwa kimia nasilisa. Nde eyo kosala ke biso toye tovandi nde bavandi. Besoin na biso ezalaki nini? De 1, besoin ezalaki de 1, baloba mutu nini oyo asengaki 50 na kati ya bacomédien soki basali badémarche. Deuxièmement, babimisa mutu oyo bato oyo bafingaki na kati ya voice et tout. Famille balobi te, bango bayebi na bango makambo wana te, boye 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 te. Jansel mwasi mbinga, bazoboya mpo tolela lisusu te, kaka ofilme. Jansel mwasi mbinga, azali na mpeso exemple moko. Okoki okufela ndenge oza na okufeli un être cher, okoleli deuxième jour, oleli troisième jour, obanda olela chaque jour, hein? Donc nde oza na ta programme ya matanga opesa te, obanda ovandaka na se, ozolela, okoarrange matanga motu ndeni. Ah oui, mama mama Sirika akufi, tokunda ye samedi. Corps ekobima, eza na Ngalie. Mama Masirika eza na Ngaba, na morgue ya Bobila nde place tokelela mama Masirika, tobimisa ye samedi. Bozwa mpe baimage yango ka. Bobimisela biso bato yango, bandeko ya Mashako oyo bafingaki na kati ya ndako. Babi bon, grande sœur na bango aluki as'excuse et tout. Baoyo baa na kati babi baos'excuse jamais, bakolo voice babi baosalaki eloko wana. Grande sœur na bango as'excuse, tondimi excuse, mais sauf que totiki, tokoya kaka jour ya morgue po tolela mama na biso avec Parce que manière Chaka Congo afingi maapembele lelo, bacomédien miyibi, Chaka Kongo azofinga maapembele, ta ye kuna kauka nzoto, ta ye kuna boye. Chaka Kongo aofinga maapembele, maapembele akamada Chaka Kongo. Ebo maape, Chaka Kongo aza comédien. Chaka Kongo no bauti okanga ye, no bakangisi ye kuna makambo ya bakangisaka ye makambo ya matanga Joski. Shaka Kongo ka bauti okangisi kala mingi ta pa Joser Nyoka Longo. Ka Shaka Kongo okuta za. Eh oui, ma Shako na papa Wemba baza na famille. Baza famille, papa Wemba ya na ma Shako. Ah ya ne baza de cousin cousine quoi. Baza même famille. Yuna Bekes. Ba famille moko. Yaya ba famille na biso basoda bayeba biso. Bazobengela biso penza mbila penza na yebisa biso bazali na mikili bango babeta 211. 211 poto yango eza su 211 na bosani so esanola ne so 211 eh te orange ozoloba mosusu oui parti tokolela mama na kimia yango mpo toevite nyonso todeside tozela jour corps la pata basengaka 50 pourcent mpo bacomédien te basasi na ye biso no elangi ya mama pata basasi na voice wana lelo tokende boye bakomi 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 ko s'excuser balobi bango oyo oh, nani grande sœur a s'excuser mais baoyo balobaki oyo baidentifie bavoi na bango bayebi bako s'excuser jamais donc na minute oyo toza awa muna moto azozonga ndako na ye mot d'ordre yango wana muna moto azongi ndako na ye toyaka na mort sara tokende matanga mama wasirika tozalaki wana lobi eh, lobi mpe tokozala wana samedi tozala na morgue samedi na morgue mpo kor ekobima samedi ebima samedi eza matanga eza na kasavubu na befale befale numero 6 sur prince kasavubu te numero 6 numero 6 biso ozalaki wana mama libota moko donc euh, tika pardon ya maashako mpe mambosa ondima teke pa maashako putu la vraie sandra ah. sandra putu eza kaka pasi aswanisi mama mama nani lelo ntango towuti réunion toye mpo toswana na famille shaka kongo aye mabe ngai mutu na olandela makambo lokola shaka kongo azalaka soki alandeli mama apesi 50 pourcent akokita na motuka te soki azwi no 50 pourcent na ye te alobi ye ndenge azala fo bapesa ye 50 pourcent donc moyen te Margot la Gauloise hein, bomona ba image na kati ya, ya, ya nini tellement que ba reconnaître bato wana ba image na tellement que ba reconnaître ba tort na bango tant tobandi réunion parce que c'était permis que bato ba filmer tant tobandi réunion une fois que on a été tokutani na bango babai tokata ba caméra bakata ba caméra mais bato tozwaki ba image parce que nde eza wana balingi te bamona mpo bawangani bango babi bango balobaki eloko moko te bazowangana ti en fait basengi pardon mais te soki aza mpe na problème yango eh. toa tellement choqué toa tellement lésé bon bacomédien balobi que balobi ke ezela bacomédien balobi que eh, loba nanu grâce tanti grâce shaka kongo ti ofinga mitali na ye te ofinga mapembeni acréer désordre bolongwa kuna eh, shaka kongo akotaka nyonso ye do ndenge aza na cope na ye yango wana Eh, Gilov totiki bango basala ti ebandaka kaka bongo epai ya dadi ezalaka kaka bongo ti batika bango basala après vous avez vu le désordre donc tozotala bango omoni problème eza elangi ya manayebi yo koko bilali faut continue nanu de 1 koko bilali asala chaque fois tofinga famille mowei biso kaka tozalaka bien zelo olanda baimage kasi bongo comprendre eh, yo moko yo yo moko mpe koko bilali à chaque eh. fois te lokola atie compte ya koko bilali yo moko koko bilali oboyi kindoki eza fana te pardon vraiment zizi na nanga eza kaka pasi moyen te donc mama masirika ake kaka boye sous cœur yolande kazadi yango makambo nauti oloba ti omoka nde yo okomi boye mm. nde mpe kaka nafingami na youtube mpo na bato lokola bino ba yolande kazadi oyo mm. eh, no elangi ya mama pata tala sikoyo makambo no, eh, no, nani yolande kazadi akomi soki koketa na kati bokeba azalaka moyibi kaka bato lokola bino bashaka kongo yo soki oza ya mwasi yo mpe yolande kazadi shaka kongo mpenza ya mwasi mama biso tozolanda ngo wana oh, tokozala makasi mpo na jacki mpenza tokozala me tozela basilisa baorganisation nyonso après bango kosala baorganisation biso toyei kolela ya jacki comme il faut oh. po aza mama ya biso merci pipo inzagi yo yolesi kazadi yo aza mbanda na nga likambo nini obanda na répéte likambo seulement okoala kati bo soki koketa ya kati boke bazala moyibi yolesi kazadi mwana pa ashaka kongo problème nini na nga Merveille Nungu bavanda na bango, biso tobi toya biso kaka lokola bapaya, nde balingi tozala lokola bapaya, toya lokola bapaya. Santé ya mama. En tout cas mpo na lelo bocontinue intégralité na ba youtube parce que soki tobi tokee mosika a bota youtube tokotisa bino na youtube kala mingi te awa. Kayembele tenas o kayembele tenas ya biso te omoka biso tokoka na mama no makasi omoi lo olobi yana mama abino mpe akabota. Mama bino mpe aza bongo ti moi te nde abimisa yo motu monene. Mama bino aka bongo motu no monene ebimi mbala moko impoli. Kayembele maintenance oza suka. Bato basala na bango nde balingi. Tout est grâce aza nini yango Yolande tozali yango bato boye kutu ko omwana aleka ata western te. Tout est grâce Yolande kazadi yana ye wana mwana ya papa papa nani toyebi te. Ah bien, papa chako papa chako wani ka pe minu bien ye tika. Ebongo aza likambo nakanda tiaka kongo atie motondi balo te. Aza mposa bafula ye te oyo boye omona luka mabanga mpo bacomédien azwa te ana mbongo otinda bacomédien te mpo babwaka ye soki babwaka a mpo totanga komoni mingi na direct ye pardon ye moto wana alobi na biso abi bakeba na nga nayebisa bino papa Shaka Kongo moyen eza te passe partout. Akimi. Bandeko bafamille na biso botika kosala biso boye ko e Nzambe yango mo bakoma kokanga makambo nyonso tokokoma mpo so bosali mabe babandi ozongisela bandi ozongisela bino. Image ya major oyo alobai mama famille. Bapesa ye po famille na ayebaki. Et puis en plus famille na biso mama ani mpenza yoleka mashako propre balangage otenu na ebemba yaya na yo yo bato mosusu bando amoni kokenda mashako. Margot la Gauloise, totala na biso bango na mosika déjà toyebi ke tokende na biso te. En tout cas, je voulais vous informer à évolution. Zela fio e fa tokosini na zela na bloqué no moyibi o akomi na akomi finga ba ba papa bato. Afingi papa ni. Akomi finga akomi finga na mashako. Afingi mashako. Avi masina ka ba mapi bayiba to miyibi mama shako pe azalaki na cop surtout ya koteka ezalaka. En tout cas mwana ya nani oyo yola Eugenia bisous. Mama ya bien tosalela ozala kongo camion mpona brosada akomi brosser. Wana ko bilali oseki ko bilali oseki bandela su tozela o. Ko bilali bozala ba faux compte poani e bozalange mama pata yo ambru ya makasi yo ya mutu te yo okokatisanga direct te. Merveille nungu tolandela bango te tolandela bango poani batikala na bango bakunda ndeko na bango bango bayebaka te biso baartiste toya na famille artistique kutu ndeko wana nde cope na biso mboka na biso parce que bato bakolela artiste koleka famille artistique baza te bango moko bakundaka to biso moko tokundaka bandeko na biso na tozala besoin kokunda bandeko na biso. Mama Masirika azangi mutu akunde te mpo famille na ye basali makambo nyonso. Biso tokende bravo donc tokende assistance ya mama kaka na ndenge mokie oyo mpe ayebi ke Masirika atika bandeko na ye alingi abenga numéro Rachel te alobi mabe afinga biso mama bango mpe abongo mpo ntango ofinga mwana mwasi yebaki yo moko oza moko oabongo donc yebaki soki yo oza mwasi yebaki oza bongo soki oza bongo te se mama ya bino bisu pembele zeta. Ah mama tika rolo mashako alesanga atielanga poison te alesanga lilala empoisonné lilala ya bizela nazongisa na ya koko bino nyonso bozala batestament na bino po azongi lisusu motolingi famille tosa testament so tolingi famille ya bacomédien. Tolingi bango nyonso, mais ba famille nazo bakosala biso nde soni te. Tolingi famille. Elangi ya mama mpata omoni eloko na boyaki abiso kor ebima tolela lokola bapaya. Akomi epuis c'est tout. Olia mpe nanu te. Te, nalobi kaka. Ya koko, ya koko, ya koko. Ya koko. Ya bilali. Omoni yo. Merci. Tozwa o. Omoni bilali ya solo. Nkoyi yango afungoli ko na moto ya bato ko bilali avandi na ye. Mbote Tamari, Tamari, tokabwani na famille ya Mama Shako. Toya morgue lokola bapaya sujet yango wana. Toya morgue lokola bapaya babi na biso oyo balingi na bango te. Merci Laetitia Kimbota de moi, namona okala. Eh. So toyeba ntango babengi biso basoda. Olela nga te na boyi. Mama Sandra Liboza na ngai mama na mama de moi. Eh, kayembe azongisi lisusu nzambe na ngai. Ah, ah. Kayembele te na se mwana satana afingaka bato. Eh. Omona nzambe te okota lifelo mpo oza na molimo ya bifingela mwanza. On parle français aussi, mais sikoyo nde eza boye communauté na biso baolanda biso mingi papa. Wana su nani wana? Mutu moko atuni nga soki nous parlons français. On parle français aussi, mais on est plus na communauté Papa, na biso. on parle lingala parce que toi tu connais pas Machako. Est-ce que tu connais Toi, tu connais Machako? Tu connais Machako? Oh, On parle pardon, lingala. sors, sors au nom de Jésus. Bonsoir Efomi. Merci beaucoup. No elangi ya mabi lokola baboyi biso jour corps ebima to ya kwa bapaya. Machako abota te. Ah, kayembele meta na se. Za mokolo ti. Likambo yango nini yango? Soki le te na se, soki le nini. Ata kozwa te mikoba so baba présenter bana. Non, cotisation alobaki neti pesa na Ya nini? batia kwasa Pierre. Ekipaka nango te. Ekipa te, bambeto balobaki dollar na wana totia po cotisation. Bisous. Bandeko kamba osala trouble awa. Tande baotina mongo. No apende bolia ngone tika na bobi. Je vais bien Yves Mombosa. Osama te. Oh. Wana besoin image te nga Francis to tunda nga fa te. Zela zongisa nao namoni message mwana. Boloba na bino mingi te. Oyo ya mama Shako mokili. Eh na mekali na moni moyen simba wezi ya te. Yaya biso tolobi te. Biso lobi na biso eloko te. Tolobi te, c'est juste nazali chéri, te c'est juste eza kaka ke to se retenir quoi, po tozala so humilié te. Tobona biso humiliation. Humiliation, humiliation oyo elobi nango wayambo. Fangi ke yo poison mais compliqué ba docteur. Eh. Bon yeba toleli yango na gâteau, na lipa, na kwanga, na gaufre. Poison non bien compliqué ba docteur. Voilà, réponse yango wana noelangi ya mapesi. Ya devos lelo pardon nalingi na nga te tika nga. Eh. Ozali restaurant makoma. Bibi. Male maloso na hôpital te maloso asi abima kala. Azongela mosala. Bon ba sali ba tenge toi. Fatou, j'aime bien tes yeux. Merci Carmel. Titre ya théâtre oyo bomona leki ya Machako na kati titre yango eza quelques années après. Bakoka na makasi. Bakoka na bolobaka Machako doublement. Mais abosani ke ye pas actrice. Merci. Abanda tourner. Machako asengelaki ye. Mbongo yango esila nango yaya. Ata 100 000, yango biso abeti bango. Merci Gati. Eh, mabondo. Bijo abi ata bozwi 20 000 esila, ata bozwi 50 Bon, merci Tina. Tina yoko bayebi oloba no mingi te donc ozala ko Te naoloba nini? Naoloba ka, naopesa ka, naobakisa ka obi. Natiki nanga kasi. Natiki na babinga aloba na nga mingi te, nazongisela bango kaka naboyi na ngai babinga. Fani apesa yo te, etindelanga te. Nazongisela na nga kaka. Ya beauté na ye. Tika te mama. Yo kutu ata image ata moko na ozwi te. Mama oyo naa nango kutu. Te, réunion kuna epa na bango, place matanga ezali na veni du stade, place tosanganaki ezalaki kuna. Après, tant tobimi nde pourquoi tozali banda moi. Jolie la Camerounaise. What, what are you? Tozolia, tozolia, jolie Camerounaise, tozolia mabundu. Jolie alobaka anglais. Hey, mama. Baolia mabundu na kwanga. Is mabundu side. Is mabundu. Mabundu dis de mamish. Tika, eh? Tika bangi, coquette. Oh. Ta moto yango kaka wana. Oyo. Kayembe. Fatu nani lisoko. Ifani. Oh, Fatu lisoko monene, me tika bangi, coquette. Oh. Oh. Ta moto mozalisi. Oh, yango na teni. Il est malade, wesh. Tina okenda wapi? Tina na bloqué no moto oyo osala insanité. Bofingafinga po ani mosala. Akoma mambo ya bétise, ayi mambo impoli. Mwana satana. Akoma mambo impoli. Mwana satana, molimo kofinga. Bongo motema, liwa ekomi pene. Bongola motema ya yo moko, sisi okoma bokufi, ozanga bato baolelo. Epo ayebake direct bato baotanga ebele wa motema mabe. Na biloko ozanga bato baolelo. Kayembe. Tokola, bongola motema, tokola, ba age epusana makasi. Alexia la douce abi tolakisa no kayembe na ye, kayembe ne ye. Ozokola, ba age epusana. Mama, bafinga biso banini? Mambo bétise eleki makasi. Bato balingi kochange te. E bobonga mitema, Yesu azoya. Bon, tosali bongo te, biso okati bino. Biso bai. Bolanda. Répondre motu nanga. Senga nono malembe yaya, ngolakisa yo nde oza pomba. Angoma nazali yaya, nazali. Avanda kuna, avanda kuna. Anje. Ande fi exposition. Toya tosisi. Toya. Merci beaucoup, Marielle. Marielle, nga mpe nasepeli komona oyo yaya. Gaël, Gaël, salut. Fatou, Coquette, Tina, Big Salam. Coucou. Tobima te, tovanda ali. Coquette abi tosuki awa te. Bongo. Oui, Marielle, na opesa bino suite. Espace. Fatou, luka espace. Ah, d'accord, Francine Nino, merci. Na opesa bino suite tantôt, donc incessamment quoi. Na opesa bino suite, mais jusque là, décision finale eza que tokoma toya su matanga te. Tina ma préférée, toya su matanga te, donc tokutana kaka na famille na morgue, tolela macha kaka na morgue. Donc au reste, je vous aime beaucoup, bisous, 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 bisous. Na opesa bino kaka ba suite incessamment. Bisous.